Alex Tima, tombé du ciel. Ouais, tombé du ciel, tombé du ciel. Akwea, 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 tombé du ciel. Akwea du ciel. Ah, tombé du ciel, toujours fort. Tombé du ciel, akwea déjà. Dédicace, grosse dédicace. Alex Tima, big, big. You understand? Je comprends. You understand? États-Unis, Alex Ntima. Banque Alex Ntima. Nasengi na yo ekoki kosekwa surtout koyebisa yango banguna na ngai te bakoya koseka ngai kosomba nanu seke te seke te bolingo yango ekolamuka kotyango nanu na libulu te bolingo esengi reanimation bato koyebisa bacalu te oboyinga bakoya nde kosepela bakani nasengi na yo ekoki kosekwa surtout koyebisa yango banguna na ngai te bakoya koseka ngai kosomba nanu seke te seke te bolingo yango ekolamuka kotyango nanu na libulu te bolingo esengi reanimation bato koyebisa bacalu te oboyinga bakoya nde kosepela bakani Position ya Sarah Solo na kati ya orchestre. So tozongi azonga, so tozongi si tout va bien akobanda ba répétition na ye. Bana Wenge, les combattants de Werrason Serenez. Oui, Papi Kakol, merci beaucoup pour na temps na disposé pour na biso na sepeli. Moi ya suka pour na tomber du ciel TV. Tomber du ciel TV, Nzambe abatela yango, Nzambe apesa yo Alex Ntima ba mayele ebele parce que oza kaka moko oyo soki osangisi bato makambo eke liboso quoi. Donc nalingi bino trop bana ya Wera America, boza na makambo bozosala nayebi te. Ah, Sugar Baby Sugar Baby napesi ba mbote ya trop. Eh, Pepe Kaziala, Pepe Kaziala, ba mbote ya trop. Lili Cable, la fleur de New York, Danze. Kano Lubaki, statue de la liberté. Kano Lubaki, statue de la liberté. Deux fois te. Allez là au fort, na évité ce ça en ligne parce que il faut kota ata commission wana Kano Lubaki oyoki libanga ne pas ya machine c'est bondo quoi. Danze. Nani? En tout cas, Alex Ntima, tombé du ciel TV, talaka tombé du ciel. Donc tombé du ciel et uti bena likolo ekiti. Talaka eloko nyonso euta likolo ekiti. Donc Nzambe moto atindeli biso chaîne oyo. Alex Ntima continue kaka ndenge wana parce que na ndenge mabe to gagner bango na santé. Santé nozo lakisa déjà intellectuel. Ata mbula ebeti oza okende classe. Eyelakisa déjà que non deux fois ata Alex Ntima talaka l'homme de dollars soit Kabita Beli ndenge na combattre malaria. Pourquoi une journée na Kabita Alex Ntima chaîne oyo tombé du ciel ekende liboso ezala toujours toujours et puis toyebi kende toza boye ba téléphone ka ba iPhone 12 fo ezonga kisasa Bon. pona ba image ezala soki kitoko makasi. En tout cas Alex Ntima ko police équipe te pona fundwe pa mère. Merci beaucoup, merci. Alex Ntima tombé du ciel. Ouais, tombé du ciel, tombé du ciel. Akwea, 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 tombé du ciel. Akwea du ciel. Ah, tombé du ciel, toujours fort. Tombé du ciel, akwea déjà. Dédicace, grosse dédicace. Alex Tima, big, big. You understand? Je comprends. You understand? États-Unis, Alex Ntima. Banque Alex Ntima.